Congo Check Check TV ya Simon Mutombo Congo Check Check TV. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox na bino yeyo na Congo Check Check TV oyo amesana kosalela bino musala surtout na kopesa merci beaucoup na mon boss papa Sibu Mutombo oyo a permettre biso tosala musala na Congo Check Check et puis balandi nyonso Congo Check Check, merci na bino ndenge bozolanda biso et puis bozokomela biso, sans oublier na kopesa mbote na Meti mwana mobali asimbi caméra et surtout na montage Andreas ndenge azosala musala lelo. Jerry Kobetox na ye lisusu na lisolo moko ya munene ya grave oyo mama na biso bozosepela na ye na ba recherche ne asalaka, akomokende ti bakasangulu, akomokotakota bientôt bokovivre ye. Mama José Mujinga oyo toza na ye lelo ye na lisolo oyo asouffle nga déjà makambo ya kisi kisi oyo na mokili oyo moto ovandi kaka boye okoki kozwa kisi, mwasi to mobali okoki kozwa kisi yango. Lelo tokobeta na ye nani asimbi kisi mpe esali ye nini. J'espère que esali bino plaisir. Tokende na mwa mbunda bokoko etoka ebongo tozonga juste après. Voilà, merci beaucoup na Meti na transition. J'espère qu'il n'a pas si star yo mwana mobala mwindo et puis mama Patience Samango azolanda biso, Freddy Chibango wa kwetu a Getrad tozalo na Kinshasa awa to sentir yo, Rachel Banfumu, Aimé Voka, Mina Star bino surtout balandi ya ba, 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 ba soda ya Congo Check Check. Merci beaucoup ndenge bozo continuer ko travailler. Mama José Mujinga, boni? Bien papa. Kimi ezali? Toza na kimia na ngolo ya Nzambe. Na annonce na nga déjà na lobi awa oye na makambo ya kisi lelo yo masolo na yo bato bakomi kosepela nango mpo ozobetela bango ba réalité moko oyo lelo eza kafu kafu. Yebisa biso nanu lisolo yango ya kisi eza ndenge nini? Lelo mpenza naza na esengo ya kotelema liboso na bino mpe toyokanaka na basinga. Napesi mbote na balandi na ngai nyonso oyo basepelaka kolanda ngai bisika nyonso bozwami, mbote mingi. Nabosani te mwana na ngai Masanga Yvette na États-Unis, na koko na ngai na mobali na ye Ndala Brino, bozwa mbote mingi. Nabosani lisusu te Idrine mwana na ngai aza na France, Idrine Sasa, zwa mbote mingi, mbote mingi mama, landa mama na yo okozala na esengo. Lisolo na ngai ya lelo, namemeli bino lisolo ya kisi ndenge nalakisi bino témoignage na ngai liboso ya kisi ndenge nanyokomaka na makambo ya kisi. Mingi mingi nalingaka kosunga bamama oyo balingaka kosimba bakisi mpe eyelaka biso mingi, nasololaka na bango mpe mingi. Na ba recherche ndenge tokendaka mingi, bayaka na be na ba église, bayaka na misala, tokendaka totali bamama mosusu bazobela, mama mosusu na ba problème. Soki obondela omoni kaka mama naza na lisolo, il faut naloba lisolo wana, bobondela mpo na ngai. Na lisolo wana nakutanaki na lisolo wana eza lokola ya ngai, esali nga mpasi. Yango nalobi na partage na balandi na biso baoyo mpe bakozala na posa bakende koluka, bamosusu baposa basala na eloko wana ezotalisa na ya bolingo. Mobali alingaka mwasi na kisi te, mpe yo okolinga papa na kisi te. Mobali aza mutu, yo mpe oza mutu. Jamais yo okoki kosimba mobali kaka na kisi 1 te mama. Mobali, libala eza lokola dialogue. Libala ezali mwasi na mobali bakutani, bazosolola malamu, bazokende malamu. Soki yo mikitisi liboso ya papa, bakolobaka yo oza na kisi, me osimbi kisi te. Il faut koyoka biso. Bayebisaka biso na basere ntango tozalaki kobota, tozalaki kobota na bamaseur, bamasere baza koyebisa biso ke mwana mobali, bino bozobota bana me boyebi te, mwana mobali amonaka liboso ya mwasi, aya koyoka nsima. Mwana mwasi ayokaka liboso, aye komona nsima. Bana nyonso tozobota, baoyo baza na bazemi, bosala mpe botala mpe likambo wana, boyebake eza solo. Soki oboti mwana mobali, soki okei na mosapi boye ti okóma na penepene na lisu na ye, okomona azonyingana, atali, okomona abeti miso. Ya mwasi, soki okei, anyinganaka te, me soki obeti eloko na se ya makasi, omoni ya mwasi asutukaka. Ya mobali, soki obeti eloko ya makasi, asutukaka te. Bayaka koyoka na retard. Mingi mwasi ayaka komona mpe kaka na retard. Nde lisolo oyo nasungi bino na mwa eloko wana moke. Bandeko balandi, tokutani na mama. Mama akomi na suka, okosala kisi malamu me suka ezali. Mama abengi biso na hôpital wana Kisantu. Eza na batémoignage oyo tomonaki mibale, nauti kobetele bino, bokolanda mpe bokoyoka, bolanda yango na bokebi, bokoyoka yango. Mama alobi, ngai oyo nazalaki na mobali na ngai, tozalaki basi 5 na Kinshasa awa. Mibali na bango baza kosala bisika ya bien, papa Kobetos. Voilà. Na bisika wana basi mpe bakomaki 5, bakoyokana ndenge mibali bazalaki na société. Oyo aboti, oyo akei kotala moninga, oyo aza na problème abengi moninga. Bakomaki bacamarade mingi, baye komema bango na nzela ya muziki. Moko azalaki wana, tokota muziki, bakoti muziki, mibali bayebi te. Wana bango 5. Bango 5 na muziki na bango ezokoba, bazoya muziki ekoya na ndako ya oyo na bamosusu na bagroupe mosusu. Basi bakomaki bongo ebongo mibali kalkile. Mobali soki aza na mbongo, bandeko bolimbisa, mobali soki aza na mbongo azalaka na lolenge mosusu. Mosusu mpe ata mbongo eza te, mibali batondaka na bango te. Baza bato bamonaka noki, koyoka na bango ezalaka pasi. Soki asa amoni, ata oyebisi eke ya mwasi wana aza na kindoki, aza kuna te, ye asa amoni. Bamama bamoni mibali na bango na mwa mbongo wana, mibali mpe bakomi mpe na ya muziki mpe ya batata. Eh, bamama mpe bamama kuna muziki, bapapa mpe koto oyo. En tout cas ambiance ezalaki malamu. Yoka, bamosusu na miziki wana baye koyebisa bamama ke mpo tokanye mibali oyo, il faut tosalisa kisi. Toyebi mama moko aza na Maluku, mama wana asalaka kisi jete. Soki ye asimbeli oyo mobali, mobali wana soki abimi, toyebi te. Donc akangaka mpenza. Makasi. Amama bayokani, mbongo bazalaki nango, bilamba bazalaki nango, bakei na Maluku, bayokani na mama wana. Mama ayebisi bango ke bokende, boraisonne malamu 2 jours, boya kozonga. Wana mama wana moto ayebisi bango baraisonne malamu makambo balingi basala. Jour ntango baye, balobi eh, likambo eza te, tokende kaka. Bakei bango, mama abandi koyebisa bango, kisi na ngai eza makasi, ezali malamu, mais eza na condition. Wana lobi ntango balali 2 jours. 2 jours, baye kozonga na Maluku. Mama ayebisi bango, kisi na ngai eza malamu, mais eza na condition. Condition ya liboso, kisi na ngai ezali, soki oso osali, ngai nabongisaka na ngai te. Yoka likambo, bandeko na ngai. Okoti, okoti kaka yo moko nde koyeba ndenge akobima. Oh. Ngai oyo naza na mikanda, bayebi ngai na parquet, bayebi ngai place nyonso, naza moto nyonso, naza moto akobatama te. Ofundi ngai, okenda ngai apai te, mpo bato nyonso bayebi nga. Mama balobi d'accord, toyebisa biso ndenge ezali. Mama alobi, kisi na ngai eza boye, ngai oyo nakosenga bino boyela nga pantalon ya papa, chemise ya papa, moko na moko, bino nyonso 5. Ntango bokokóma na yango, nakozolatisa yango nzete lokola croix, lokola mutu. Oh. Tokokende na bino na mai ya fleuve, eloko nyonso bokopona bino moko. Nazalaka na biloko nasalelaka 4. Nasalelaka ngando, lion, nyoka na l'hippopotame. Wana mama na moto. Mama ayebisi bango, moto nyonso akopona oyo aye. Ntango okokóma na mai, eloko ekoya, okoyamba yango. Soki oyambi, oyambi mobali na yo. Soki nasali réussir yo, mobali wana akozala na liloba te, même salaire akoautorize oyo okeye kozwa yo moko. Mama misato basepeli mingi, mibale balobi eh, eh. Mama Mujinga, toyokana nao na bandeko balanda biso. Donc soki nyama wana azoya, yo okangi ye nde okangi mobali na ye. Nde ayebisi bango bongo. Ntango ayebisi bango, bango bazongaki. Alobi, boyelanga biloko wana, mbongo kaka nsima. Baye na nzela, mibale balobi eh, eh. Biso tokokoka condition wana te, biso totiki na biso eh. Baoyo mpe balobi eh, biso mpe totiki eh. Balobi bongo mpo baoyo bakoki kofunda. Ntango bazongi, bango misato balobi, biso tokotika bongo te. Bango bakende. Mibali oyo bakomi na mitu boye, biso tokokende. Tokosukisa ti na suka. Papa Roberto misato baye koyokana bakei. Na mbongo oyo alaki epai na ye, oyo alaki, oyo alaki. Ba mama bakei. Ntango bakomi kuna, mama alobi tokotikala na bino awa 2 jours. Balala pa mama na 2 jours. 2 jours po mission nyonso ekoka. Alobi bino bopona. Yo okokaka, okokanga nini? Oyo alobi ngai nakokanga, bazalaki moto ya mongala alobi ngai nakokanga ngando. Epai na biso tomonaka yango na ebala pamba pamba, bongo ngando eza nini? Oyo moto ya bandundu alobi ngai mpenza lion nakozwa ye kaka. Oyo azalaki ya mpluba akoka te, alobi nyoka. Nano aboma ata oyo eliaka ba makoroto wana te. Bandeko balandi bamama baye, oyo na pantalon na ya mobali na ye, oyo na chemise, oyo na pantalon, oyo na chemise, bakomeli mama. Bandeko kisi eza pasi. Bamama ntango bakomi, mama asali banzete, tala likambo monene boye. Mobali na yo azo avandi ayebi te, bana batikali, azwi ya pantalon alatisi, ayebisi yango bila mwana ezalaka ya kala. Alatisi oyo, alatisi oyo, akangi na singa. Alobi moto nyonso adeklare maloba oyo alingi. Oyo alobi ngai nalingi kaka oyo ngai nakoloba esalama. Oyo alingi surtout kindumba. Ngai kutu ata nalali na libanda, ye kutu anyingana te. Oyo alobi bandeko na ye ata bakuti ngai kutu ngai kaka. Mama aseki atali bango. Mama asali makambo nyonso na butu ayebisi bango ke tokei na ebala. Bakei na ebala kote ya maluku wana ezalaka na esika mosusu bato mpe bakotaka ya mwa petepete. Mama alobi bino bokotelema awa, moto na moto na tour na ye. Mibale botelema ko tour ya oyo. Ngai nazokende na motu ya mai, bino na se. Mama akei na elamba moko kuna atie na mai, asaki ndenge asakeli biso mpe toyebi na biso te. Mama alobi toyebi te, ya ngai komona namoni kaka lion oyo azotemone wana nde akangaka lion, nde ayebisi biso. Alobi namoni lion azoya wana na mandefu natie pa. Ntango akangi, amoni kaka elamba ya mobali na ye wana, amonaki lisusu lion te. Atali mama ye ayebi, ayebi félicitation, oza mwasi makasi, okangi libala na yo. Wana ya longi. Ya longi, babimi na ye wana. Mama wana alobi atimboli libulu kaka penepene ya mai. Ayebisi ngai sala lokola ozolela. Mama bandi kolela oyo mobali na ngai. Lion wana bandi mobali na ngai. Mama azwi elamba wana na nzete wana atie na libulu wana lokola bazokunda. Azwi mwa nzete abandi kobeta ngai, alobi abandi kobeta ngai to mwa nzete, to mwa nzete. Alobi vanda awa, akokoli ye motu kovo. Ayebisi yo ke olongi mobali na yo, ke lion azalaka wana. Oh, oh, oh. Yo nyonso esili, tokondi ye nde awa. Yo ntango ozokende na ndako, mama alobi ntango nazokende na ndako naza lokola moto moko nakufeli, nakei nakoti matanga wana nde abandi koteste kisi wana ke esimbi oyo to esimbi te. Wana mama ya liboso, ya mama ya lion ya mibale, moto moto na tour alobi témoignage kaka mpo na ye ndenge tokutalaki ye. Alobi ndenge bazalaki misato, aponi boye, basaleli bango lolenge moko wana, tokotaki na detail wana te. Ye ayebisi biso kaka mpo na ye ndenge akangaka lion nde bakundi aye na ndako. Ntango akei na ndako, baninga avandi na coin na ndenge aye na ndako, papa atikali kotuna te. Bana balobi mama, papa aluki yo, yo ozalaki wapi? Ami nazalaki ti o papa ngo aye wana, madame bonjour. Ouais, déjà papa travaille. Papa atikali kotuna ke kasi yo 2 jours oyo ozalaka. Mama avandi na coin, abandi moto ezobeta ngai. Papa moto okomeli kisi te. Papa ye moko nakopoya mai na kisi, mama ameli. Mama lali, chéri tielanga tatu mwa mai na sokola. Papa mbango na cantine atie wana sokoli, chéri ngai nakei mosala. Wana premier test. Wana premier test. Pa mama alobi oui, ça va, mosala ezali. Alobi avant okende salela ngai mwa potopoto moke na réchaud. Papa, papa wana kekekekekeke atikeli ete potopoto, mama nzoka azobela te. Mama avandi wana alie potopoto esili kaka, bana bazotuna mama ndenge nini soki boye abea. Bana bazotuna mais papa, mama asali 3 jours na kati ya ndako, abimaka te. Papa aye wana, akuti ye ndenge nini? Fièvre. Papa na mosala ere babimaka, bakendaka bo banganda boye, tolia mpe mwa ntaba eh, eh, ye na bani eh, ngai mpenza mpenza natiki madame bien te, madame, madame azobela. Papa mbango aye kuta mama banga akokami kaka na divan. Chéri, comment yene? Eh, eh, eh. Chéri, ntango oke wana, fièvre ye kosala ngai lisusu, tokende hôpital. Mama alobi te, te, te. Abi olie bana nde balambi biloko wana, ngai nasepeli na ngai te, nalingi osalela ngai ata mwa eloko moko boye nini. Troisième congélateur na bacostume nano olongoli te. Papa alambi, mama alie. Mama, papa bongisa nano drap wa mbeto, ngai nalala. Ah, papa abongisi, aye kozwa chéri, sokola. Makambo echange. Papa azobima lisusu te, akomi soki akei mosala 16 heures, 16 heures aza na ndako. Soki lelo ke samedi wana, ezalaki samedi, ezalaki ke nde kermesse ya papa. Ah, kaka na divan na mama. Oh. Mama akomi sikoyo mokolo samedi, mama abimi samedi na ye, aye, papa aza kaka: chéri, tiere oyo oza wapi? Place akei wana, alaki ye mpe te, azotuna kaka: chéri, oza wapi? Nazoya te. Aboni kobenga ngai boye te, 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 likambo te. Mama akomi kokonza ndako wana, ekomi ya mama. Alobi nakonza ndako. Bandeko balandi, na mawa, mama ya mobali kolela, bandeko ya mobali kolela. Nani akozwa ata ye nka na ndako? Soki baye oyo ngai nakoloba yango wana, soki nalobi te, ekosalama te. Balobi mobali na yo, mwasi na yo, tokuti awa na bar azomela masanga. Papa alobi natindi moto aza sentinelle. Oh. Papa kobetosa, makambo echangea. Mama akomi bebe mpe eloko nyonso papa nde akosala na bana, bana mosala nde bakosala. Papa akomi zoba oyo oyokaka zoba. Salaire nyonso na maboko na ye. Soki eye papa, mama nde akozwa, asali nyonso, provision oyo ayebisi papa atia na papa na akotya na posa. Nakenda wapi? Mwasi na ngai, ngai nasi nasukeli epai na yo awa. Papa kaka na divan, bajournal atanga oyo asilisi. Mama ata alali kuna nde aye, papa akotuna te, papa akoloba te. Bandeko ya papa awa, pasi na motema na bandeko ya mwasi mpe bamosusu bamonaka mpe mabe. Alobi na bandeko na ngai, balobi: ah, Jeannette, oyo osali boye nini? Mama wana ayebi komona ye, alobisi biso aza Jeannette. Oyo osali boye eza nini? Mobali akomi kizengi boye. Bandeko, mobali mpe ifo azala na liloba ya bombali. Soki akomi mpe bongo, ekomi mpe mabe. Bana bakomi ya rancune na mama na bango, bakomi kosepela te. Mama azokoba, azokoba. Papa oyebiki asali biloko wana na ndenge akomaki wana, misala mpe eye kobeba, makambo eye komi pasi na ndenge akomi kizengi wana, kovanda na ndako, mama na mosala na mobulu wana. Bandeko, papa ye kokufa, mama atikali, bana baboya mama na motema nyonso. Mama alobi bana baboyi ngai, mwana moko te asepela na ngai lisusu. Bandeko balandi, mama na pa, soki bomoni mama wana aboyaki mpenza tozwa ata film. Alobi naza moto mwasi ya motu azalaki motu monene, nayebani, bosunga ngai naloba, nakoma pepele, ata liwa eye ezwa ngai. Soki omoni mama wana na hôpital ndenge akomaki pasi, mama wana abeteli biso lisolo wana, tozoki mawa. Me totali dimension ya mama na makambo azwaki koloba, asali, epesi biso somo na kobanga. Mama na hôpital wana alobi nakoma boye, bana ngai nayebi te. Bandeko mobali na kanda wana, biloko nyonso oyo ngai nabombaka, nateka lopango, mbongo popopopo, nakomi nyonso nazosala ezosimba te. Mobali na ngai, mobali kitoko, eboye. Mama wana alobaka ngai na reparaka te, ngai okofunda ngai epai te. Bandeko, toye kotuna bongo baninga wana, bokutanaka na bango te, bomonanaka te? Alobi baninga wana, malere wana ekomaka biso nyonso ndenge tokendelaki, mibali mpe ekufa kaka ndenge wana. Bandeko, bobondela mpo na ngai. Mama azolela: bobondela mpo na ngai, Nzambe alimbisa ngai mpo na kozwa azwa ngai ata ndenge wana. Papa ekobetosa nde makambo oyo ngai nabetaka sete na bamama, nayebisaka bamama toujours: kisi eza mabe, mobali aza muntu, soki okei na ye na douceur, okolonga ye. Mibali na biso, Nzambe apesi biso na bomwana, tozala na bango fiere. Meme oyo yo kozwa na katikati azalaka mobali na yo. Mosusu na bomwana ezalaki libala na yo, toyoki kozwa yango ata na 4e, na mobali ata 3e. Omoni bolingani, bomemani te na mariage, moto akosa bino te mpo na kisi. Soki bomoni mama wana, soki asepelaki, tolakisa bino ata bilili mpo toforce mpenza mpo tozwa, mpo esepesi biso mpasi. Kabaka ta ya kisi ya monene boye toyebi te ezali kozala ezo renie na kati ya mboka oyo ya Kinshasa, engomba monene boye. Bandeko balandi, bandeko na ngai bisika nyonso, emevoka badolare. Mama, zalaka yo sopa dolare na yo, seka na nzela mino na yo wana eza ya naturel. Ma mama Christine Madimbu wa kwetu, leki na ngai, yoka ba recherche ya ya na yo bisika bozali. En tout cas bolanda biso, bosalela oyo tozoloba, bolanda pamba te, bakosa bino te. Ata oyawa oyo tokende kosala boye po ntango okozonga mobali Mobali aza muntu, bakardeka ye na liloba Nzambe mpe na douceur, akoyoka yo. Lelo nasukeli bino awa na lisolo oyo ya kitoko. Napesi bino mbote na bino balandi na ngai bisika nyonso. Papa Mutombo Sibu oyo, mwana mobali oyo apesi biso grâce monene boye, en tout cas aumela, akomela. Voilà. Merci beaucoup, j'espère que esali bino nyonso malamu na lisolo oyo mama na biso Mujinga abeteli bino. Vraiment nga na kopesa pe conseil, tolanda nzela Nzambe, totika kisi eza na ntina te. Tani mama asuki lelo oyo ba prière na bino ndenge ye moko mpe andimi koconfesse boye eza malamu, mais bomibatela. Mobali eza kisi te, eza maloba kaka oyo okoloba na ye nde okolonga libala na yo. Merci beaucoup na mon boss papa Sibu Mutombo, et puis merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso. Fredi Chibango wa kwetu Agetral tozano awa, Nji Sukali Sukari Masta ya Shuna la Parisienne, et puis na bosa nte mama Dongo ma motema ya Fioti Ngoma, Patience Samangwa, Adrisha Motomètre Beba Zibeba. Merci beaucoup ndenge bozolanda nga Congo Check Check nde makambo ba masolo ya boye biso toyaka na ba oyo oyo boye te. J'espère que bokokutana lisusu na lisolo oyo mama Mujinga wakesala bino sur recherche kaka na plateau na biso, tokolobela yango vraiment makasi. Ndeko nango nazopesa pe mbote ebele, ya Paul Mwila, merci beaucoup ma Pascal Samangwa, bon anniversaire ndenge okomeli nga na pona groupe ya président Fiston Batista oyo azokokisa 7 ans, ekokisi 7 ans. Merci beaucoup Cash Cacharel Maboko Bank na peso bambote ebele. Quant à moi, merci beaucoup na Meti wasimaki caméra, et puis merci na machine kuna, petit na biso mukie, mwana mukie ya mayele Andréade na pesi mbote. Merci na makasi na musala nyonso bozo sala. Tokutana na émission koya. Bye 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 bye. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.